Kubu Kanate, Saboni na Radi TV. Radi TV. Théâtre ya sol, ba film ya sol, ba gag ya sol, ba émission ya sol. Radi TV. Ma amoza. C'est Manuel. Bonjour, bonsoir, na balendinyo sur la radio télévision. Bande kolanga partout bozali dans le monde entier. Toi kolaksa bino to ko communiquer message o ya matanga ya mwasi ya Bishop Kankenza o asili kotika biso na mboka ya Afrique du Sud. Bande kolanga Afrique du Sud mikolo yo ekomi na basango toujours ya matanga toza kobungisa bande kolanga biso ebele. Yango tomemeli bino sango oyo ya komona mwasi mama ya bana ya Bishop Kankenza aosili kotika biso na mboka ya Mandela. Peuple congolais, ba maladie ya Afrique du Sud komika mutu mwa grippe muke accueilli toujours oyebate eza ba signe ndenini. Yango biso awa na kati ya télévision to pesa communiquer concernant la communauté partout bazali. Likambo passé na Afrique du Sud, mutu aza na France, na Belgique, partout dans le monde entier, il faut être au courant moko na bango congolais asili kotika biso. Et sali pasi ya mama na biso, mwasi mama ya bana ya Bishop Kankenza asili okufa biso na mboka ya Afrique du Sud. Peuple congolais tozwa témoignage ya ndeko moko oyo asili ko partager na tina ya communiquer ya liwa ya mwasi ya Bishop Kankenza Tolanda. Voilà. Bonjour à tous. Bonjour na ba congolais to vandi na South Africa. Partout ici kwa bozali biso awa liwa eleki kutu nali kelemba lobi na ebisaki bino ke communiquer ya matanga ekomi kobangisa tolamuki lelo na tongo samedi 17 juillet 2021 sango ya matanga mibale moto ya liboso akufi na mboka ya Cape Town mama na biso Lisi Soke Kankenza oyo azalaki mwasi pe mama ya bana ya archevêque Albert Kankenza. Après divorce na bango, mama Lisi aponaki mboka ya Cape Town esiko apiya yaki avant na bana bambula ebele. Semaine passée oyo grippe ebandi kotungisa ye. Alobi te mokili ezali malamu te accueilli na polyclinique privée kutu. Et si quand misolo ebimi ebele, maman Lisi grippe. 6 jours après, respiration m'a dit compliqué. Lelo na 1h du matin, maman Lisi azongisi molimo epa ya nkolo. Bokomona lisusu photo ezali wana ya ndeko na biso ya mobali docteur oyo tovandaka na ye na Jobour banda bambula ebele. Docteur et aussi la pasi kopesa na communiquer que ndeko mobali akufi. Docteur Nzimbi Kikiko oyo azali kosala na Piccadilly asunga biso na makambo ebele. Docteur banda kosala ba CD wana, docteur aida batu na makambo ya internet na début ya semaine oyo Sikre ekitaki ye pe epesi ye kokoso bamemaki ye na Hélène Joseph Hospital esika wapi mbeto ezalaki te bakomi kuna intervention quand même na couloir ti deuxième ou troisième jour après baye kozwa mbetu bainterne ye lobi asolola ekutuna ndeko na ye kunde alobaki akomaki mwa bien mais lelo na tongo vers 8h du matin, avant 8h kutu, babengi bango pour leur dire que ndeko na bino akufi. Bandeko, naza sire certain que vous allez comprendre que maladie eza koya mususu soki osali attention te bango nyonso basoka le problème ya respiration. So na lobi que non, ezali Covid, bato mosusu baloba te oyo abeli sukali oyo abeli grippe, mais bozo comprendre que non, variant delta oyo ekoteli biso na mboka ezali koprofite na se ya bamaladi misusu
pour na kobenda molimo ya mutu. Tomi batela to protéger nzoto na biso, to lata ba masque, sanitaire ezanga te, distanciation ezala toujours respectée pour to ba kozala épargner na maladie oyo. Bakambi ya Sekas, le président pasteur Ernest Boyenge na vice-président Basile Kanda bazali ko présenter ba condoléances na bango na famille ya Mama Lisi pe andeko na biso Docteur oyo batubele bakakokana na burompela ye wana mutakufi. Pour la compte de la communauté congolaise Sekas, le commandant Anderson Kongolo de Djobour. Peuple congolais, j'espère bolandi communiquer yande konabiso oyo atindaka po to me ya kopanza eba sango oyo to panzaka. Tozala bandeko o baza na ba groupe ya WhatsApp si s'agit ya communiquer to information concernant ba congolais o baza ko zoma na likama ba pays o bazali et tozala ba information na po to partager kolakisa bandeko na biso que non to bongisi mututel et la façon est ko partager information. Mais tous la famille moko oyo to sala ki émission juste ka bandeko Afrique du Sud to lobeli les kama oyo komela ki bandeko na ndeko na biso na Afrique du Sud ba mona yango le to sala yango neti photo senga autorisation to ebité bandeko na ba kongole to na bolimo ya solo so to mbongisi mutu na cause la famille na yo mais azala bato ebele o ba ibiye baza musika baza pour ça va apprendre nouvelle wana pour bako partager ensemble la famille malgré baza musika. Mais concernant les gens congolais, surtout ça, nous allons partager un message oyo, eza koluka beste, eza information, mutu na kwenyo solali oyebaki mutu tela kufi déjà. To pesi awa ya maman na biso lisi oya kufi, ndeko docteur epe ya kufi, to à chaque fois na fait site ba to ba kufa concernant maladie wana. Yango toza kopesa bandeko, bo se protéger côté bozali. Bo se protéger côté bozali parce que soki olingi omi batela parce que maladie oyo tout le monde semaine moko ne batbo ki ne mangu congolaise tomi batela oyo aza na Afrique du Sud parce que variant oyo na Afrique du Sud na moni ke no ezo ko zo to belé eza ko tikate alors to le matin na bandeko aza na groupe na ba WhatsApp o aza ko communiquer na ba tunyonso pour na kopesa information et que information circuler que to ko le matin pour na ba tumo balingi ba kasser biso to za posa information et matanga nyonso soki to zuyango communauté congolaise photos à la toza bomoko koyeba nouvelle baninga eza bien na ko partager yango en tout cas to yela ki bino information oyo ya maman na biso asili kotika biso na docteur ndeko nga partager partout aux alliés pour nzambe sur biso c'est-à-dire ma fan tout ya bo s'abonner et Radi TV babina kata YouTube Radi TV ne masolo kala mingi te bo sentir ma date na ngoza na kati wana ba pièce na kati wana ma vrai l'émission qui TikTok et na kati wana c'est-à-dire merci na bayanga yo ba soutenir papi makama fils na bango mama Tiona c'est-à-dire nzuzi Tiona moi c'est pembe nzuzi Tiona moi c'est ya pembe ina kama c'est-à-dire la petite Kenzo moi si na kati ya basi za kayo et ina kama c'est-à-dire Judith Ekete kitoko makasi abosani te c'est-à-dire Mireille c'est-à-dire Mireille Mango MM c'est-à-dire kitoko makasi baye wana nde basizana ngai c'est-à-dire ba o tu bani bakota basizana ngai bayaka baza ba moko na baza esika mona baye ngai sala ngaja MM c'est-à-dire bon s'abonner massivement Radi TV nde masolo toliani les soso